Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe kaka ndenge ngai na bino tosololaka mikolo nyonso na émission biso. Nous voulons savoir émission oyo erataka jamais na bandako na bino. Ai, nakoloba mingi lelo me nakoloba te mpo na boyi bakatiere nyonso ya Kinshasa mobimba basangana babeta ngai fimbo mpia na kufa nayela ba mafwidi ebongo bino boseka ngai ebongo nani bakunda ngai na cercueil ya mokuse makasi ya ta ya bana 2 ans bino bokanisa champion local azalaka molai nazalaka na molai te. Liboso na banda émission napesa nano mwa bambote na vie na nga Prosper Bakine mwana Dallas ya ntongo vie Prosper Bakine. Soki nalobi vie Prosper nalobi tel père telle fille Chanel Bakine. Soki nalobi Chanel Bakine na mama na bango tout Brunette Elonzoka mbo kasi mingi mingi Shadrack Ilombe ai Shadrack Ilombe botombele donc mwana ya poto ya ntongo balobi mobali Nzambe papa mapango Shadrack Ilombe pe nabosani te kobwaka mon colonel Baramoto mon père motema ya mama Rite Baramoto kasi mingi mingi nalobi boye président Abdon Etima Etima Abdon Etima donc yo yango koto ozali président Abdon Etima moto ya batu tout père babi oyo alobi champion local otambola su makolo te président Abdon Etima père nde kaka opesaka nde pe na osepela ndenge ezoya donc président Abdon Etima yo yango oyo quoi babi bana tout ya basaka ta tolanda kaka na nsima ya président Abdon Etima moto asakanaka te donc nalobi boye Miriam Mulangi Miriam Mulangi motema pire master ya Denise Ngangula pire master Denise Ngangula Miriam Mulangi soki omoni ba chemise ya kitoko boye etongama na coupe couture Miriam Mulangi. Na bandi émission mabanga mosusu nakobwaka na nsima na bandi na ye wapi na ye na Njili boyebi ti mikolo nabaki naopanza nake Mbinza nazongi Tshango nake donc partout naokota cette fois-ci naye na Njili naye koluka nani boyebi asali mwa kala azoloba te mpo na nini azoloba te toyeba banda alobaka liloba moko bato bazongisela ye réponse baza te abi akoloba nde te lokola bato bazongisela ye réponse te mais alobi susu bon champion local yaka nayebisa bango ke nazali nani maître Glody Malema mbote maître Glody mbote champion local ah maître silence na eloba trop bato batuni tuni yo on dirait na comprendre te on dirait obayele na makambo bakati to ndenge. Bon naza na nga evike bon naza mutu naza mobali evike nabundaka mpona balifante na nga namoni ke bato na kati baokoka na bango te baokosa bango trop mais baokoka te bato baokosa bango trop nga nabeta nga naloba nga nasala mais evike mo bakutana na biso baobanga baotia bango na bato bango bayebi nde totikeli bango tosala baaffaire mosusu. Maître yo osala baaffaire nde olobi ke yo moko baye kati yango nde esimbi yo yango nde elesaka yo yango nde promotion na yo ndenge olobisi biso na émission epassé et puis olobaki bana bakomba oyo bakomba okobeta Cœur de Lion okosala boye mais komba ebundami na moi bobunda Cœur de Lion te bokati komba yango biya quoi. Mais Cœur de Lion abanga Cœur de Lion abanga na ye okomaki Glody Malema aza wana yo moluka obunda na bras de fer te soki bato batalaki oyo yo olobaki olobelaki contre Glody Malema so komba yango batia yango yango wana likolo ya ringi yo moluka obunda na bras de fer sengo lemba na yo eza wana capacité na nga te wana Cœur de Lion baza na bacapacité ya mike. Nayebi te naloba nini bandeko Cœur de Lion baki kobeta Glody Malema Glody Malema pa lobi ke non bopesanga Cœur de Lion na okende ntina mopanzi na ye naki kobeta ye komba mpe ebonaki nga naleka na émission ya tosolaki toto Cœur de Lion alekaki komba ezalaki wapi na mopanzi na ye Glody alongwaki depuis na mopanzi na ye koto ya 13 amati ti kuna na cimetière ya Kimbanseke akoma kuna babi Cœur de Lion tula mwisi ya zaza nayebi te maître Glody toloba na moke lisolo ya toza na maître moko autaki biso tétanos tétanos oyo basubelaka tonga oyo to tétanos oyo bato basokaka na molangi to ya nini maître moko ayebi ye tétanos aza soki na aye na Njili awa aza na kota pompe essence wana Sainte Thérèse okoti sikoyo mwa ndambu boye aro elandi Sainte Thérèse okende Kimbati bachinois nini na Njiloise Njiloise kotala Njiloise aza wana ntango aye alobi azoluka bakatiere ya makasi ya Njili mpona ya beta. To nafandaki na tali, na tali alobi mwa mingi eh. Na bemission totie a alobi mwa ebele. So nalobi te na olukelo quartier moko ye abangaka te, kabanga kuma bangaka eh, Glody Malema fils propre ya eh, Gesac Malema. Nde nayaki kotuna est ce que lelo batia yo na tetanos, vie ya tetanos to vie na yo ekosuka nini? Ah, o capitaine na njili ya ah, na bana tu ya 5e génération po njili ba roi nde nango ba mapasa. Ah, Ola njili ya ba roi nde ba mapasa. Mais ya ba betela ba mapasa. Te ah ah ah. Elo na oloba bakosaka bino yango wana. Ya Nzambe. Champion locale. Elo na oloba bakosaka bino yango wana. Eza TV. Wana eza TV. Neti ngai opposant na njina bike ba roi na njina eza ba mapasa. Oyo elinga ba mazo ba mikate ba magelo ba mikate. Ah, tala manani? Ah, ba magelo ba mikate ba mazo ba mikate. Tuta makola la seconde. Ah, nani wana nani? Magelo. Ah, na alobi. Ye mo. Bana ba ba buba, elongo ya buba osi magelo. Se magelo ka mfiaka na buba. Ah, mfiaka buba. Osi ka mfiaka buba ko. Kongo na biki wana eza fanfara ya mwana oyo nani ya buba oyo alanga ba oyo. Mwana moke moke wana. Te manziki mwana moke. Ba élève ya Shakira. Kongo abenga bango ba élève ya Shakira. Se kutu yo banga Shakira te siko ba élève. Tala, tala na ba ba fan club oyo balandaka mingi ya Bula Mami. Donc nga awuti na kibudisme. Nde bomonaka ye bube koto nga awuti yango wana. Namona bani ba buba, bani banani. Donc nga na biki ya buba c'était élève ya Shakira. Ah, donc soki bisinga bana wana ba tétanos. Abundi te? Oh. Moto abeli na bakisi ya danger donc. Oh, bon Afrique d'ici kisi ya li. Ba quartier nde ya RDC balonga bake koimpose na Afrique du Sud. Ah. Na Afrique du Sud ezanga pa mwana wana oloba tetana nganga ni ya makasi na Afrique du Sud. Bon, nayebi te. Place oyo abimeli quartier na Afrique du Sud bana boya otema na G5 Malema. Tata na yo otema na mbeya mbeya na compère fruit d'Afrique epasola. Papa asali nga G5 Malema otema ta. E wana bana te wana bamika te bampuku donc songa niau na bimi bakimi. Ben, imiyebisele tetanos yo oza nani? Tetanos oza mpuku nga niau songa na bimi yo okima na ata lidusu. Bafosakanaka na bana osakana bo bamala na baémission olekaka wana bamala bana olandaki yango vraiment nasokalaka bango evike boza bana mike bino tomoni génération na bino génération na bino boza bana mike babandi banda na bino tétanos te bafere babuba balekuta babougie banani bamerlin bino tu bana tina se bana tina se donc bino tu bayosenga bakisi bayosenga baya na bakisela bango nde makambo bana makambo te bwana makambo te. Oyebi maître ntango olobi baya bakisa makambo na se rappeler eza question na préparaki te hein eyeli nga na mutu na chaîne ntango émission moko tosalaka na oyo ya suka awa na mai ya njili elekaki bato babi ono ndenge ndika oyo kosala émission na kati ya mai lokola nani Magelo. C'est que est-ce que yo kosala ba numéro oyo Magelo asali mais lelo nasengi osala numéro te. Mais nasengi oyo invité ngai mokolo mosusu au moins ba genre ba numéro Magelo asala tokomi na mai boye atie liboko mai bazotoka moto bazotoka gugugugugugu bato balobi ebele na émission wana taka DG na ngai Tite Liongi esinga bi petit kokenda kosala émission boye te bakoya kobwako na mai. Bon, nakoboya DG te, le patron, le patron, le baron DG Kanyongia Tite Liongi. Tite Liongi. Donc bambote esika ali. Donc wana eza nango mamero mike eza be spectacle. Donc nga abenga yango be spectacle. Yango mpe mpe champion local. Oh nga te ah nga te. Nakopesa mpe yango comme cadeau. Nga te oh. Nakosouhaite jour anniversaire na yo mpona numéro moko napesa yo osala comme cadeau. Nga na oyelo yango. Ah tika boye ndenge na biso asambelaka. Okokomisa esu nganga ah ta yo moko. Te wana eza kinganga te. Amonaki wana eza nango mamero mike. Makelo aza eloko te neti na bachango awa eloko te. Ah moto ababa na ya njili. Ya wapi? Ah ya wapi? Asika abetanga. Makelo abeta te? Abetanga image yango eza na chaîne nini? Oh. Makelo loba na solo. Ah, yo Makelo place ozobetanga. Oh. Eleka na chaîne nini? Ozwi Magelo, ozwi Maso, ozwi Elenda. Tala, oloba na bokolia mapa, oloba na bokolia mapa. Ah, wana ya kilobi ya kilelo te, wana kikala, Magelo ya kala, Maso ya kala. Ah. Ya lelo te, mais Elenda wana oloba ya kala, oyo babenge C4, Elenda kutu C4. Eh. Ah? Baseka ba C4 sikoyo ekomi Elenda ndoki. Elenda ndoki. Aza ndoki ta. Elenda yo kosala bango toza ndoki, oza ndoki ta. Ah. Donc c'est moi Glody Malema, ah, fils unique ya Jesaki Malema. Ah, mwana abangisa bato tout na njili. Donc so natiaka balipasa na devant na bino po namonaka ke bino tu bokoka nga te, kaka bango nde bakokoka ngai po bango bayebi nga bien. Bakoki kokoka me babeta yo te. Babeta nga te. Mais bakoki nde kaka. Nga babeta nga na batricage na bango basalaka wana, oyo akutana nani babeta na yango wana batricage. Nga no moto abeta nga na facilité ta. Lipasa yo so obeta nga na facilité. Po elende okoka te, maso okoka te, makele okoka te. Soki bobazi mwana oyo teta. Ndundu akimaka. Ah. Bon ndundu otiela kota ba quartier, tiela kota ba porter ya cimetière na cimetière. Aïe. Cœur de lion. Soki nabengaka ngo cœur de lion po bato bayebi oyo naomba ya docteur Nkosia. Onga pena yo ti okufa otika kati obeta nga malema te. Oyebi important na emoni nini? Nasaka na ngai mission. Bato ezalaka aosala émission akibandi ofinga motu moko boye aza na nini na monga fula. Mais yo osa charge kaka na 0 mètre na yo. Te komono oyo asakani aya. Donc na njila ya kashe ya te. So boyoka nga bokobake na njili kashe eza te po bobanga. Kolipasa babunda na nga obanga. Ata na mbongo no te, ata na mbongo na nga na otya kobana obeto kaka. Bras de fer oti tolongola wana makambo makasi banjili tolongola. Olembana. Mwana oyo ladi kopo, mwa mwana oyo moke oyo oyo. Ah, ladi kopo Ladi ndenge kopo. mwana. Ah, mwana moke. Ah. Ah, nga na yo, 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 ladi kopo, yo te. Ah, yo te. Ah. Ah. Ah, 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 ah. Yo te. Oka pupula kuya ndenge nini Ah. ba pupula bino boye. Totikaka kolobaka lobaka. Kozala mokolo eza kozala na kisi ebele te. Kozala mokolo eza kozala magicien te. So na ndima balipasa baza ba roi ya njili mpo nga nayebi. Mpo nga nakoma ngai eza balipasa. O comprendre? Bango nde baye place bazwanga bakomisanga nga. Nga mpe na sekozalaki nga. Kidi lipasa, kidi Glody Malema. Oyo osala eza nga na kosala te. Mpo nauti na ekole na bino. So lelo naza ba monsieur le quartier na otala nauti na njili. Combien de kilométrage na longo na keti ba monsieur le quartier mi golba. Tina ke pas entraîneur Grenade Simba nga pesa nga Mais on dirait ndenge na yo na papa na yo hein. Papa na azalaka na Mwamba aya akoma na Tshangu. Yo na Tshangu oke na Mwambo nde bakisi na bino nde esalaka esenga bino bosala boye. Eza ba capacité ya Ah. Papa na nga na Mwamba mona quartier ya kobeta ye te. Yango aya ne na quartier ya kilo ne pa za te. Ah. Yango aya imposer la njili. Champion de Tshangu. Mutu aza titre ya champion de Tshangu. Je sais Malema. Ba mazo ya kala, cinq fois champion ya kala, tomona te toyoka te. Et puis tane ba tse mazo ya kala. Ya kala, oh, bon sera mazo ya cinq fois champion za ceinture. Oza ceinture, toza na ba coupe. Ezalaka ba Wana coupe. kikala ba coupe. Je sais Malema beti bana manzu ti maluka wi ceinture ya champion. Ya fai nango 2 ans. Yo yebi, bato bayebi mokili yebi 2 ans. Eza te ke o 1 2 kombe esili te. Après abeti ma ya 1 2 2 3. 3. Mutu moko bazwaki yango 1 2 kombe esili. E fanfare elongwa banda municipal ya pasi ya ntima tete ye likolo na ceinture. Ekaltile ma ya njini, me nga Malema na olinga ta. Lipasi ozalaka wapi? Okimaka ozalaka na Mbuji Mayi to na Chikapa? Na nzela mai? Abatamaki. Obatamaki ba champion local. Yo mwana oyo elende ozalaki wapi? Ah, ya monana. Ah, omwana te poza mikate. Maître, namoni oza na kanda mingi. Oyebi olobi ebele. Opesi nga temps te maître. Na nde kozela yo ya mpona talisa bango, baobanga ngai. Tobeta, toyebisa biso nanu. Sikoyo programme nayo ya club, po nayebi ke mikolo oza na nini na Mwamba, na Super Super Action Action. Tradition. Programme na bino eza ndenge nini? Bon, programme eza tous les fans ya Abula Mami, donc dimanche vraiment makambo. Abula nini? Abula Mami. Abula Mami, pona oyoka ngo kaka likolo likolo. Abula Mami, donc yeyo. Programme eza? Donc dimanche, la fèche wana makambo. Ah, dimanche na feshi makambo putuleke mata mabele kotikala. Donc likolo na se kosangana. Ba heure nini? Eza ba 14h30 kombe bandi. Donc vraiment tous les fan club ya Bula Mami bozanga te boya. Nayebi ke bokosepela, bokozala desi te. Nayebisa bino nde nakoti 2024, moto akobeta nga aza te. Bakoka te. Fibo aya na loyenge na alliance, amona place asuka alela. Attention, aza mpe invité Fibo. Ya wapi? Ya komba na bino azali. Akoka te kuna, katia ya tai naza te, aza moke. Ah, onéglige Fibo. Akoka te. Onéglige Fibo. Akoka te. O capitaine na Chango lipasa ayebi, o capitaine na Chango so na otya lipasa roi ya Chango, mpo ngai aza prince ya Chango. Ngai aza prince ya Chango, nayebi ya bamapasa njili baza baroi ya Chango, ngai so na prince ya Chango. Bino babi pare na championnat okokaki te, okimaki. O babanganga, babenganga te. Babi yo nde okimaki. Te, babanganga, babenganga te. So batya mofo, bakenda tya mbongo, babenganga te na abenga ngai. Babangaka bamwa nde nini? Babanga ngai, ngai azomposa ye, nabiki nazoposa, naza capitaine ya Tiango. Babanga ngai, babenga belenda, ata soki okeba ndundu, babenga ndundu ta. Ah bon? Oh, babundana bacatcheurs ya mike mike, bapetit catcheur. Ya ceinture wana nde eza na ebundama. Ah, petit catcheur eyokaki soni na ebembe ya masa na nga Ambrose. Namoni kela émission na ngai bino, ceinture ekweyaki na se, bato baignore ceinture. Na oloba te que son homme repose en paix. En tout cas, amboliwa Ambozo, naleli nalewa ma mutu na ngai. Naleli maître, molimo ne pema na kimia, pema vraiment na kimia. Donc nayebi ke ebele baobanga nga naye mingi ya oloba eza te. Nalukaka nde bato oyo batiaka bambongo wana, mpo wani bamonaka biso te. Grand catcheur azalaka te, grand catcheur aza te, petit catcheur aza te, nous sommes des catcheurs. Oyo ekoya eya. Maître, esenga na défi moko ya ceinture ya Ntango, soki moyo ekoki kozala. Ah, lipasa obanga akomisa lokola bijou na kingo, akobunda nanga te. Bon, lipasa kobanga, me nasengi bamesene baoyo balingaka kotia bambongo mpona komba Dodi Malema, babi soki botie mbongo ya kotia nzoto ya nzie abunda contre ceinture wana, parce que mbongo ya moningano te, mbongo ya moningano te. Message moko. Ah, champion local, nandimi nanga te bakotya, nandimi te bakotya, mpo nga nabotami deja na place oyo eza ya mbongo oyo chez biso. Place naosala no émission eza premier niveau chez biso. Voilà. Bandoko na nga chez biso, nga nde naalaka awa, mais nga na pane nabokolaka basi, mwasi na bana. Nandimi te bakotya, mpo nalobi deya trop, alobi deya trop, naleli trop, naomona motu. Namoni te obanda koloba, oleka na kati ya mai, oloba, bareponda te. Okenda à part moi, grand maître katiaka makasi nani, mwana ya Zombi Padre Yani arepondaki yo, mais lokola aza katiaka makasi, namonaki mpe obangaki na okolo. Te, nabangaki te. Oyo na osenga na Yaniki eza nini? So olingi obunda na nga, faut travailler ndenge atravaka na Super Action. Tala Zombi ya Niki. Akoka te. Zombi ya Niki. Asengaka babougie rouge, bamerlin bokoko. Bougie kutu. Bana oyo baromeo, mwana oyo baromeo yanga, baoyo Romeo. Romeo nde mwana oyo. Mwana ko. Sole bembe. Eloko ya makasi. Kisi nini aza nango? Moto abima na kati ya cercueil. Anda azokosa yo, ye mbula nga wana oya na cercueil. Nabeta jibiki na pete kongo na kati ya cercueil na ye, mbula nga na obeta kati ya cercueil. Nga na osenga batata no balipasa Romeo, batama na se ya sapato ya kile le roi yo te. Nga aza na kati ya kati club Super Action. Eza baclub ya mike te, tolobela banga bao banani kuna bani te, eza kati club Super Action. Parmi baclub oyo eyebana. Nga naza parmi par bato baza parmi bato oyo baotanga, naza na kati ya babengango nini, ngolo babengango nini, kati club te kongo, monsieur le quartier wabe yango. Ayebisi, nayokaki yango na émission moko, me nabosani. Nazobosana nkombo ya ezondire baekole moko boye ekadraka bato bamusicien. École de soki étoile nini, soki étoile nini. Eza catch moko boye, baoforme bacatcheurs na ekole. Sikoyo seke catch oyo nga na obunda na oyo Romeo obunda eza nde moko te. Maître, na boya polémique, pesa message ya suka toshi te. Okomoki bien te, olingi oluki ba problème bayesa yango oyo yo émission na yo wana na boya problème. Message ya suka toshi. Bon, message ya suka eza mbote na kopesa trop na Maître, je crois lelo tosali kisi te, mais jour na koye fo osala kisi. Nabengisa yo, tokende place suisse ya Mangile ebanda. Place oyo nayebisa bino ke Magelor akosaka bino ke bandi banda mangi ti maluku. Nga soki nakolakisa bino place source ya mai ya Njili ebanda. Place oyo nga avandi yango wana, place yindusa na nga evandi yango wana. Mingi mingi nalinga kosala émission ya kisi te. Mais nga nasengi mbala oyo tokosala. Mbala oyo tokosala na kosepelisa bino. Et puis nalingi nasala yango surprise. Ozala surpris. En tout cas, bafani nyonso da toyebisa ye nde toyebisaka bango. Okozala surpris, tokoya surprise. Ndenge okozala. Soki tokuti na lipapa, okosalela biso numero na lipapa. Soki tokuti na veste, okosalela biso numero na veste. Soki tokuti na balabala, okosala numero na balabala. Te, nga nalingaka bakoma ba veste te. Nga soki oswalanga kotanga ba veste te. Koma mwana wana Romeo alataka veste. Nga soki nga nayina veste. Bon, veste te. Nde tokutela yo ndenge osala biso numero. Soki na balabala osali, soki na nini osali. Pa bino bobabwa na kisi. Mais lelo nalingi kisi te parce que lelo da ayeba eke na oya. Kibi teta mosusu ase préparaki deja ataki mwa bitebetebe mpo kanga ha nga nakoma ligorodo na boye nakoma ligorodo awa. Message ya suka ya quelque mbote toshiki. Bon, message ya suka eza kaka ya trop. Na le patron Kuku Nyungu de Paris. Pe otala no balaka bato babundaka mpo aninga te. Ai. Mpo ani biso te. Nazo comprendre te. Bato bino okumisa wana ndimi te ke basepelisaka bino. Tie komba moko te nano basali nini te, fo moko abeta moninga. Olobi lobo obeti te se oza eloko te na yo na ye boamika te. Donc trop ya mingi eza te, nabwaka bato trop, nazwa ba déception ya trop mpe bareponda te. Yo moko surtout bata poto. Ah, bata poto bareponda te. Donc na souhaitaka ke nga mpe so nga te, mais bana baoya poto. Bana baoya poto mingi mingi na obwaka oncle na nga place naza. Flash Hotel Fili Bola na kati ya Belgique, papa na Benjamin. Nabwaka sœur na nga Kesi Kapena na kati ya France. Nabwaki bébé na nga Archange Baby Florida Chancellor. Donc trop ya koloba eza te, nabwaka bato trop trop trop, nalobela mpe bato trop. Vu que nalingaka koloba trop te, nazelaka botiela bango mpo nabeta bango. Mais bokokaka mpe te. Mais na ignorer bino te. En tout cas vraiment beaucoup de respect pour la bino, na fukami, na leli, na lai na se, na lela bino trop bana Paris. Hein, ba mbote ya trop la mère na nga Béatrice Bukasa. Hein, Bukasa. Congo Canal 26 ba mbote ya trop mère na nga tika nga te partout na pasi na bisengo azalaka na nga. Hein, ba mbote ya trop na astronie. Donc bambote ya trop na petit na nga Beni. Beni Rega. Bambote ya trop ya na maître Hakim Mateta. Maison d'habillement Mateta. Bambote ya trop na père spirituel Jesak Malema et Pasola. Roi des rois, roi des catcheurs de tous les catcheurs de RDC. Mutaleki bango tout. Mutabeta bango tout na chango. Jesak Malema. Ah, donc bambote ya trop. Bambote ya trop papa, donc genre na lela yo ya trop. Bambote ya trop na mazo mazo. Ate kotanga ba mazo te ba directeur na ngai otanga nde na ndenge na yo. Bana na ba bagelo belenda ba mazo. Bon, na kati kaka po ya Nzambe apesi nga deya kanda. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Akati mpo napesi kanda. Wana makambo na bango etali ngai te. Nazwi papier na ngai. Nakomi na suka koloba kela bwaki de Prosper Bakine. Mwana de la Zatongo nalobi mobali Nzambe nani? Shadraki Ilombe. Aïe, Botembele en tout cas. Mutu atonga ba ndako étage lokola mbula na kati ya Kinshasa awa. Shadraki Ilombe Botembele papa mapangu. Donc colonel Baramoto mon père. Colonel Baramoto mon père, motema ya mama Rite. Donc ndenge ezalaka kaka mon colonel Mbangi Mayengele Edi. Mon colonel Mbangi Mayengele Edi. En tout cas, yao yango vraiment motema ya mama Emma. Pe na bosani te. Nalobi boye, soki natangi yo te soki oza président te. Président moko nga nayebi eza président Abdon Etima. Mutu ya batu nalobi boye. Président Abdon Etima mutu ya batu. Mokonzi ya bana basakata tout. Tolobi biso nyonso derrière président Abdon Etima. To soutenir ye makasi biso basakata pona etambola babi pire mutu ya ve Prosper Bakine président Abdon Etima. Donc mingi mingi nalobi ke Mimi Shungu ma sœur, Mimi Shungu ma sœur pe mota mbongo babombaka ete Claudine Omoyi, Claudine Omoyi. Moto ya mbongo babomaka te, mon petit frère propre. Bilongi ekokana. Raphaël Omono. Raphaël Omono. Kasi nalobi Chimene Kafuti. Mwana Angola ya tongo Chimene Kafuti. Nabosani kobwaka Arlène Mujinga te kote oza kuna Christelle Winge. Patricia Beledu. Patricia Beledu naboyi na nga naloba mingi. Patricia Beledu kasi nakoloba te nakomi na suka émission nabwaki mo DG Tite Elongi mokonzi na ngai ya tongo mode te Papi Fala Pasteur Bron Bomalika Berger Etienne Boko Polo Mama Lili Bwele mokonzi Frère Titi oyo yango oyo nabosani te koloba bongo eh, Charles Leke Charles Leke ya yo mpe yango bana tu ya révélation en grosso modo kasi nalobi boye Jonas Maza Weljo Yeyozike Benjamin Mosiboni eh, Joseph Miranda Diane Omoi mwana ya 12 ans na bangenge ya mikolo kasi famille eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba Belamine Kamba motema ya ciao.